Patience. Donc naza likolo sikoyo ya baanimateur nyonso ya Congo. Sikoyo na messager ngai nabwaka te, kotisa na kati balola ye boye, ngai asalaka biloko ya ndenge wana te. Donc yango ozomona monde ekomi wendalise. Wenda wenda unsisi na Congo tiyatuvana mfumu mwana Congo tangwa levo imeni manisa tuvudula bongo bakyandukyandituse bwabuntangu yeka ya mvita mumvite didiginanye alexefumutsi baketengege yengedia mama suminwa yengedia. Message eza na wenda wenda wana, tozoloba bokende bokende, botikela biso Kongo na biso. Ntia tuvaa na mfumu mwanda Kongo, do mboka etikela biso bakoko na biso. Ntango lemvo imeni manisa do ntango ya kobondela susu motu oyaka oexploite na awa, ngai nayiba awa biloko wana eza soki bwabu ntango yeka ya mvita mu mvita. Donc ekomi siko temps Congolais nyonso place aza abundela mboka na ye. Comme ça tout le monde. Mawe, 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 mazangi bolingo. Mwasi kitoko lokola Silia, église ne ya bato le padre. Mawe, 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 mazangi bolingo. Donc yosenga nga na mipesela déjà message le cadre. Yango nalati mvuela boye, biso mvuela tobe sultan, tobenga yango mvuela. Donc mpona kopesa message déjà ke basomba na bango babiye. Donc ntango lemvo imeni manisa bwabu ntango yeka ya mvita mvita bopeye babiye nakona préféré bapeye ekoma ekoma 2 jours. 2 jours. Mpona récupérer biloko nyonso ya kalakala ezonga. Donc bozala na bino calme. Ntango lemvo imeni manisa, Jésus ayebi mambo aosala, bopeye nde babiye. Tomoni entre bacollègue ya président na biso Ferre Gola, normalement biso tokolobaka te, vous savez. Donc ce sont nos parents, baza bapapa na biso, hein, na ndenge ya hiérarchie ya na ndenge ya musique. Na musique, ouais. Après tout, faut totalaka nanu touti wapi. Ntango bango bazobeta, biso tozalaki wapi? Ozalaki nani, vous savez? Boyoka, boyoka, le padre azobinisa biko.